Mikolo, solingi o s'abonner au betika point. Kilongo TV. Kilongo TV. Ngeye kwa dibundu mukia mawetita fonzambi kakena koko weti sola nzila iu nasadila tilanza bivo ya sadana weti sola nzila iu nasadila tilanza bivo ya sadana mabanza mamiki mabanza menoko hallelujah tilanza ngekezi lazenoko yetisa kilanga koso utangudila mambunga nemuketika mabanza mamiki mabanza menoko hallelujah tilanza ngekezi lazenoko yetisa kilanga koso utangudila mambunga nemuketika unapasi ngetija gaja utondele umatanga ketita tondele unapasi ngetija gaja utondele umatanga ketita tondele umayela ngetita gaja utondele umatanga ngetita tondele umayela ngetita tata utondele umatanga ngetita tondele mabanza mamiki mabanza menoko haleluya tilanza ngekezi lazenoko yetisa kilanga koso utangudila mambunga nemuketika mabanza mamiki mabanza menoko haleluya tilanza ngekezi lazenoko yetisa kilanga koso utangudila mambunga nemuketika. Avant de commencer à introduire cette cérémonie, je voudrais rappeler les caractères pédagogiques de cette cérémonie symbolique. Pédagogique pourquoi? C'est pour enseigner nos jeunes gens de Kinshasa qui ont pris une mauvaise habitude d'enterrer leur grand-mère. Dans ce sens, pour enterrer leur grand-mère, ils cachent des draps, de couvercles de cercueil pour qu'on leur donne de l'argent, enfin ils vont les libérer. Nous, au Congo central, ce n'est pas tel. Voilà. C'est pourquoi j'ai dit que nous avons une mission pédagogique à travers cette cérémonie que nous voulons donner un enseignement qui puisse rester et gravé pour le compte de nos Congos et pour que aussi les autres cultures puissent comprendre aussi notre culture. Voilà. Rendre hommage à une aînée selon la tradition du Congo central, en mettant en valeur des objets comme les balais, les semences et la houe
est une manière profondément symbolique de témoigner de l'héritage moral, spirituel et communautaire qu'elle nous a légué. Écoutons attentivement l'hommage structuré autour de ces symboles traditionnels en l'honneur de notre chère grand-mère par la bouche de ses petites filles et de ses petits-fils, héritières et héritiers de maman Ursule. Envoyez un coussin musical. Un coussin musical. C'est ainsi que Mukembi, Bona Batalikanu, Bamusika Fidel, Bamambu Fito, Banjoju Bernadette, Ba Elizabeth Bikindu, Juliette Kuyengana, Ebu François Faustine, Nyako Justin, Nakanji, Banoko na ye, Yabakolome Bawawa Hotulokanga, Oba Yana Ganyoso Bakina Batikika Yamoko. Yangwana, Nakosenga, Nakanisi Koba Zolo Kabakoko na ye, Naba Mamu Victor, Nabosa ni Bagote, Angonios, Koko Mukembi, Nazasu na Elobeli ya Oli ya Opesa Yekyo, Nukola Neti, Onevoir na Koko Pesa Yekyo, Pototika Langa Abisoni Bade, Pona Aji ya Zalani Mukoro. Mepona Lipota, Nukola Ngana Zamana Mubali, Ngana Yeke Zalati, Opposa Yako, Yoka na Pototambu Sabadeki, Sigo ya Kena Ye, Natika Lunga Moko. Na pesika ka
mbote na bakoko na famille na bakoko lolo na bangwana ko bakende liboso bame bata mbote ya suka na mwana suka na lobike koko na moni loko na koloba su te po misu na ngai pesa na ba susi te po na nganga ko ni batinga boye memela ba mbote te uzali koko na ngai memela koko na ngai ba mbote mingi ba yaya batata mwati badoko na yo na yo utakako songa na yo na tika ni ngamba wosu tala boti na ba chance esalite ke abo teyi bana sigoro bafundwana oba koluka baswa yango koba yako toka bandako na bino itambula na bango epambama baleki na ye maloba batiki ezala lokola testament bazala bamoko bayokela ngai mwa koko na bango ya moke batala moke te bamona oyo bongenga na koloba awa yango wana nakosepela molimo na ye na bakoko na ye na bandeko na ye bakende bayaka kofula ngenge oyo tobengaki chance na bakoko na bakokololo tina bakokololo oyo batikali papa mama kindoki esila oyo bandoki nana bandoki ngai yo mwana moke sikobokoloma ngai mpona bandoki bandoki nyonso asili chance eza te bafungula nde bachance epai bakolukila bazwa babeta libaku balokota asuki na ngawa nous a appris que chaque parole est comme une graine. Elle doit porter des fruits. Nous nous engageons à cultiver ce que tu as semé. Et maintenant, je vais appeler le balai. Le balai représente la propreté du cœur, de la maison, le service discret, l'unité familiale. Hommage vivant à toi, mémé d'amour. Maman, mamie, mémé, tu étais comme le balai, utilisé mais souvent négligé. Pourtant sans toi, rien n'était debout. Tu as balayé les conflits, nettoyé les chemins de nos erreurs.
Là-haut incarne le travail, la persévérance, le bien à la terre-mère, la dignité de vivre de ses mains. Hommage vivance à toi, la femme de champ, maman Mémé. Tu as manié la roue sans jamais te plaindre. Chaque sillon que tu as creusé dans la terre, c'était aussi les sillons de nos cœurs. À ton école, nous avons appris la terre. Nourris celui qui t'a respecté. Maman, Mémé, nous continuons ton combat pour la vie. Je vais appeler la roue.
liwa ya ndeko wa biso mama wa biso koko wa biso esila Nzambe aliaki ye bongo bana baye na biso mpe tozali awa na mawa elongo na molongani wa ye toyei kosambela mpe kolekisa mitema na maloba ya Kristu ye moto alobaki ngai nazali sekwa nazali bomoi moto ayambi ngai ata awei azali na bomoi na biso bakristu liwa lizali lisusu liwa te kasi ebandela ya bomoi kwa nkembo sika wa banso elongo tobondela Nzambe ayamba ndeko wa biso mama Yusine Mikebi otoka ya ye abomba biso banso obolingi bwa ye banso boteleme tosambela olongoli ndeko wa biso mama Yusine Mikebi oselelo ayambaki yo mpe atiaki motema na yo okotisa ye sikawa okoka ya esengo ya sengo tokobondela bongo okombo ya Kristu oname mokonzi wa biso o bileko biso sengo okoki kobanda tokoki kosengela osango mpo ya ye. Amen, amen. Les psalmistes disent, les morts ne peuvent pas te louer, Seigneur, ni les séjours des morts te rendre grâce. Mais nous, les vivants, nous pouvons encore te rendre grâce. Et les colobatébis sont donnés dans mon moyen, pour que sambela, pour que sala na malam, car maman Yusine, elle n'a plus cette capacité d'intercéder pour elle-même. Mais en ce moment, elle est intercesseuse pour sa famille. Nantera na ye, lolenge bakongo balakisi awa, nantera na ye, ba makabonigi, maetokosengi na Nzambe, de tozimango. Kasi ye, akompili jusqu'au sambe la po ya ye bokote. Amen, amen. Ekebe na makalisi maye, totikolo na sambela, Yesu Kristo azali kolembisa bayekoli baye awa ali kosala mobembo moye moto nyonso okati ya mokili asengeli kosala kasi ya motuya ayebisi na bango alobi oyoka somo omitema te zambi osengeli koyamba Nzambe koyamba mpe ngai likambo liteka liye mama atikeli na biso libota mobimba biso baetolandi ye biso baetoyebaki ye ezali kobele likambo ya losambo likambo wapi esika eye tosengeli koyekola kozala bondeko bwa solo tosengeli koyeba te liwa ezali nzela ya biso banso tosengeli kokende nzela enano bongo tosenga na mokonzi oyo apesaki biso mama Yusine akoka kopesa biso bakoki ya koyamba pasi eye zambi kobungisa moboti ezali likambo ya pasi solo bayebanso babungisa baboti bayebi douleur oyo ekosalaka kasi tozala bayete tokopesa biso pasi na libota tosalisa bango na nzela ya losambo tosalisa bango na nzela ya malako malamu tozala lisusu te esika ya kopesa bango pasi ndakisa tokomonoko esika ya matanga esika bato bakabola mawa na baevangeli kolela tokomono te basusu bakoya kozola basusu bakoya koyiba kobakisa pasi likolo ya pasi bandeko bazenga yango kasi ezali leson tosengeli koyeba te mokolo moko biso banso tokotika se biso banso tosengeli kokende nzela lokola Davidi ayebisaki na mwana wa Salomo biso banso tozali na nzela se moko ya kokende ngai mpe nazali kokende nzela
nzela ebatomaso nasengeli kokende tikati ya biso mpe nzela tolingela yango malamu moko na mokolo bongo nzambe awa kopesa biso kimia na ntina te mokolo moko tomono ye na nkembo ya ye moto azali na matoyi makoyoka sambela nzambe tata wa bokasi bonso oyo asekwisi Kristu mwana wa ye obawa Thank you.
Oh,
Mabanza mamiki mabanza menoko Haleluya Zilanza mikezi azenoko Yetisa kilanga Koso tambudira Mamunga nemuketi Mabanza mamiki mabanza menoko Haleluya Zilanza Zenoko Yetisa Robo shate banderebo Haleluya Tambudira Mamunga nemuketika Oh mfumu Nzila nzambe Basi Emyangala Simbeno Loaso Kio Kiamba
mabanza mamekei mabanza menoko zila zangi ke zila zenoko Nani akobima lokola tombo, bonzenga lokola sanza, akomenge lokola moi, bokasi lokola lipinga lya basoda bakete. Molimo mwangai mosepeleza Zambi atali botawa mosalelwa ye yango wana utolelo kine kuboka iso ikotanga na Zambi abokasi asalimba emandimandele Ogo ya ye zalisa Atitisi bakonzi banene pe atomboli bato batawu Zawenzala abatondisi iloko Amongo abatondisi maboko Ayambi Israel mosaleli wa ye pe ayokele Lokola alobelaka bakoko babiso Abraham na bana bayo bileko biso Lokola ezalaka ebandela esikawa pe na bileko biso seko amen nani akobima lokola tombo bonzenga lokola sanza akongenge lokola moi bokasi lokola lipinga lya basoda bakete Osambela po ya biso toyomboka yo mokonzi Yesu Kristo wa biso mboka tata yo okomi mama wa yo Santa Maria azala mama pe molobeli wa biso mboka yo oya ngolu ya yo sala te bato baye kosenga makambo na yo bazwa manso na bolobeli na ye bongo basepela Sambo la suka ye mama mosantu wa Nzambe toyepa ye yala tozali bato bamawa lokosambela yoko ya biso tekasenga totanke mbotabo libo obikisa biso makambo manso Santa Maria mama bolinga sambela mpo ya biso mikayali ya Santo Gabriel osambela mpo ya biso babateli babiso osambela mpo ya biso wani mobatisi sambela mpo ya biso Petro na Santo Paulo osambela mpo ya biso sambela mokonzi tala biso tolingi kolanda benene ya Maria salisa biso toyamba yo na motema monso mpe totia elikya se na yo bongo tokolonga mabe manso pesa biso boyambi bwa mpiko okotinda te tosala mosala mwa yo na bolingi bwa solo bokolembe te mpe tosalisa baninga mpo ya yo pesa biso boyambi bokasi totikala bolele motema mpiko okati ya malozi mpe ya minoko ya nseli pesa biso boyambi kozangi te okotinda biso tosala mosala oya kopesa yo lokumu osala mosala na
motema moko topelisa bipai biso moto na bolingi yo tokamba bato bazali okati ya molili tolendisaka ebalengi tosalisa basumuki babongola motema boyambi boye otambusa biso nzela ya boboto ote nsima ya ekula aose otokola lisusu na baninga balejo banso oyo esika ya mpembo mpe ya bolingi yo tosangana na bango ndako ya tata seko baninga balejo bayebasili bawana bakusu basusu banso basili bawa elokona mama mikendi asoda tena boboto yango biso bana tokoluka yo biso bana tokoluka C'est qui? Ça va, Lucas, la monnaie? Je prends la parole au nom de toute la famille. La grande famille au Soudan. Malgré la responsabilité moderne, je pense que on a dit qu'on va avoir, je ne pourrais pas parler maintenant. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Voilà. Lorsque tu étais vivant, mais l'occasion te permettait de quitter la mort nous a arraché. Mais je prends la parole au nom de tous les frères et sœurs de la famille. On a Golobaboye. On a dit que ça là, ils allaient justement ce qu'on appelle l'opération astro-spirituelle. Congo, il y a ma frère, ma sœur, non? Vous allez penser à la tu connais comment tu as laissé la famille à un certain désarroi total. Mais, il ma frère, ma sœur, non? Yo le kana kolimbisa bango na maimanso oyo osalaki
esepelisaki bango te. Bongo bango pe lisusu na tour na bango baleki na kolimbisa yo. Vice versa. Oyo mo esalamaki malamu te bango balimbisi yo. Oyo pe basalaki yo mabe yo pe yaya oleka na kolimbisa bango. Akanisa vous êtes le grand baoba qui est parti. Mais je sais que nakanisi que mort na yo esali une certaine réconciliation d'autre part. Alors, nous les chrétiens catholiques, nous commémorons le fidèle de fin. Nous commémorons la fidèle de fin. Nous commémorons la molobeli nabiso, intercesseuse, comme le prêtre vient de le dire tout à l'heure dans la salle. Alors, Nengo Kei Kokangami Sote. Nengo Totika Nasima, Tika Ete, Manso, Maleka, Namalam. Et que la famille soit réconciliée. Et que nous soyons Tiki à des Oarois et Tika la Lissou à des Arois. Nous avons une grande famille. Il y a Mélania Kei l'année passée, Yolandi. Totikali Banana Bana. Mais j'aimerais l'intercession à yo, étant que chrétienne, comme on vous a vénéré, Banda yo Koufati Lelo, intercède pour la famille. Intercède pour la famille, sœur Yesile. Otiki biso ndenge yo yebi ndenge otiki biso. Mais na lingi eke, tango biso tozozonga, changement familial ezala. La considération parfaite de l'un et l'autre ezala. Le respect total de l'un et l'autre est Zala. Cette réconciliation est Zala. Votre famille est condamnée. Sur ce, la sobele là, bino batata bokende kala. Papa Mampala, papa Kizon Solo, papa Kouderiki Sanri, papa Courant, tata moi c'est Julienne, ainsi que les autres. Nazobele la na yo koko oyo bomi okiti selingombo mobimba koko mikembi ozala ki le sommet pote lelo lisanga oyezala na sengi na bino nzonzi koko nkula bikindo Elizabeth Dibanza Pascal Musande Sankara maman Julienne Marcelo Nabino Banso. L'année passée, c'était ya Mélanie au mois de mars. Maintenant, votre enfant, Ursule. La cantana sengi nabino ola la pongite. Mario Manson a lobby awa sur la tombe. Et c'est cette opération que je viens de faire tout à l'heure. Spirituelle. Ngeye kwa dibundu mukia mawetita fonzambi kakena koko wetisola nzila iu nasadila tilanza bivo ya sana wetisola nzila iu nasadila tilanza bivo ya sana mabanza mamekei mabanza menoko zilaza ngeke zilaza menoko etisa kilanga koso tambudila mambonga nemuketika mabanza mamekei mabanza menoko Zenoko, oh, getisa kilanga, koso tambudila, mambunga nemuketika. Unapasi getija. Dada utondele umatanga ketita tondele unapasi ngetita dada utondele umatanga ketita tondele
Mumaye langetita data utondele umata langetita tondele Mumaye langetita data Mikolo solingi osabone obetika point Kilongo TV